ils ont Afrique vision. Donc vision, ils ont vision à mon nez. Tant que c'est que vision, tant que la bat. On a vu que les lois termi. Azana kindoki. Azo comme il y est batté. Azonga na bon moto na emoko place où tu as commis comprendre d'habitude c'est que na outi na eloko mona eba kité alukanzela nzambe akomona ki ako découvrir pas ça aller à cause au bimana changement ako bongo ma mais so mi yebité au komi to sala batouté po te pe to sala ngoye te ya ofungo la batou au sala vision mnene po ya ngona o ayi ka sala vision muke c'est que azangi ko yeba voilà to zonga siko yo pa yemoko mosali nzambe explication ni ne repèse na ba union so bazolanda Afrique vision na Kinshasa. Mais vraiment merci papa journaliste na lingi ko ajouter na makambo mama uti kolobawa likambo ya ndoto ezali na ba forme kande na utioloba. Il y a un monde spirituel. Le monde spirituel, existence nango, il faut que yango bien dingeza ko fonctionner. Yango moni tozali ko vivre na monde physique, oyezali matériel, monde tozo mona. Monde toko mona te nde monde invisible za ko influencer phénomène tozo benga ya vie ndenge toza ko vivre awo. Omoni likambo ya bandoto ezali na ko peso exemple. Okoyi ko zala tango mususu, olia ki mingi na butu avant olala. Possibilité d'aller au lot à Bandoto, Yamabe et Zalibé. Au Talaki, il y a un film Yamabe avant qu'il n'y ait pas de boutou. Possibilité au lot à Bandoto, Yamabe et Zalibé. Maman, tu as fait sa explication, au monde, les esprits familiers. Il y a un an des Zali qui ont créé déception dans le cas de Bana, de Zambé, supposons Bato, Bazali, Bato Mwindo, Bissot surtout. Et puis phénomène ya koyé bakozanga omoni eloko wana ndoto nazali na livre mubimba ya encyclopédie ya makambo ya nzambe oyezali ko expliquer explication ya ndoto soki omoni ndoto interprétation ya ndoto wana ezali nini et puis il faut bozonga na makomi na nzambe oyo totanga kabutu na moyi biso nyonso tango tozwi interprétation ya malamu. Tango tozui makambo na losambo ndenge mama lobi awa neto koyeba esprit nini ezali derrière ndoto wana ba ndoto nyonso ya malamu ezali ya mabepe ezali me oyo mingi bimaka mabe ezali monde oyo babengi monde démoniaque yango nde eza ko influencer monde physique toza ko vivre sikoyo soki ozali nde na discernement te des places qui ont créé un problème très sérieux. Moi, je suis très heureux. Je suis condamné à 35 ans, je suis 25 ans. Pour nous, ce qui est là, c'est que nous place ya juge. Ce qui est là, c'est que tellement que nous loi. La loi est là, nous avons évité que nous avons une loi qui est là. Poli comme ça ezali pe loi ezala po efanda mboka efanda po biso na mboka toza na loi yango pe makambeza ku fanda poli comme temps ezali eza mystérieux ezali ka mboka ezoko mona na clarté faut ba muto pe ba koko zong sa mikona pe lem so ba koko zong sa koko ma pe 10 ans bien 20 ans na sonde sou ba discerner ba fandi ezo ke ne pe zo songa mais po la nini loi eza makasi na mboka to fandi na kati ya Angleterre na UK. Mais biso na Afrique na Congo na ebite soki loi toza na loi moko ezo fanda pe ezo tambola te pona nini eza kozanga ko yeba ya bato ba fandi o baza ko diriger ba mboka wana mais ali kam fe ba fanda pe ba zo ali kambo o serie po kindokito ba kaka mutu mama ko zala azala mwana tema azala biloko ko lesa mwana te ala bana 10 mais akipa ka mwana moko mais bana wana 11 ba koma ba 11 bandoki pa pona sens nini mama tellement azana pasi. Parce que les gens qui ont été mabé pour naïe, ils ont été traumatisés, ils ont été maman, ils ont été ndoki, ils ont été mabandoki. Selon pour la nini, pas si nanzala et leki. Mais dans beaucoup de zali, on a quatre yuki en Angleterre, en London. Pour oyer bali kambonenge, bato kanga bato, on a deux bapesi, on a mibeko, on a mikolo, on a 30 ans, on a 25 ans, on a 35 ans. Mais, bah, juge, on a fandi, c'est que bah, discerner, c'est que, na âge ya mwana wana, na likambo salami,
C'est que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. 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 Ils ont été en Kozanga koyeba na baboti ba kozanga koyeba na ba église tozo kende kene ba ezana eboti neti mayebo bazoko bongsa bongsa misala pour anite ba église musuna ko mona na otala na ba film na ba Congo kuna maman na zana na livre na ye azo zo bango nyoso ba mibeko bazo futa mbongo o azo mona moko azo bimisa biloko na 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 BBC abimisi atie na mnoko boy abimisi ola bimisi liseke li o abimisi eloko bo ba pokola mona munga ba biti mutu na libumu c'est impossible c'est un crime a trouvé un crime na kati Angleterre na photo tozali yo ko bita mutu bote ba ke obimisa mutu kindoke za na sens te po kindoki mutu azena kindoki te mais pona nini ezelo ko moko ya mulimo ezelo ko moko ya musuni boyete obimisa mutu kindoki opokole munga obeti yebo e mamana azo okoma mutu sozo pesa soki 500 en francs soki ya from Congo. Qu'est-ce que comme le monsieur comme business n'est comme nous sala zo sala. Et ça sous le logo comme alko kindokite mais zo luka mbongo na sima batu pour aller ba famille na mbongo. Oui papa, on passe nini. Ben et loko na ko bakisa mingi ezali o mama lobi ezali ya mutu ya makasi ezali pe ya solo. Parce que omoni na zali mosale ya Nzambe na UK Ba lobi na ngai nini ba lobi. Tango yo zo sala makambo ya Nzambe, il faut oyeba loi ya mibeko ya mboka oyo eza kotambola ezali nini na aspect moko na yebike mwana bana ndenge bazali wana bazali ba ange gardien ya next gen ya generation oyo koya soki deja mboka oyo mibeko yango nazali ko implorer na gouvernement na biso congolais vraiment ba instaurer biloko net babengaka ba child protection baeba bana comportement ya bana ezalaka nini batala pe aspect économique ya mboka ndenge ezali et puis il faut qu'on respecte institution babengi ya famille ezali te ke omoni tango naza mosala ya Nzambe balobine ni faut respecter mibeko ya mboka donc na koyeko ya kobuka mibeko ya mboka boite tango na buki mibeko ya mabe ya loi ya mabele ya mboka ndenge ezali kosala donc na ko paye ba conséquences. Donc c'est le coup peut aussi qu'on a gouvernement na biso ya mboka na Congo baluka batala batala ba dossier yo très malam ezalite ke mutu akeka kotanga bible boye mais ayebi ba aspect ya famille ndenge sengeli kotambola te ayebi pe eloko ba bengi religion comment ndenge nini batambisaka religion ayebi yango te ayebi pe mibeko ya mboka ndenge ezali parce que Congo eza na constitution nango eza na mibeko nango donc tango mutu azali ke asala mosala ya Nzambe il faut ba chekaka batu wana très bien batala ka bango balandaka ba guide moko boye po esala ke mboka ezala malamu normalement basali na Nzambe bango nde bazali lokola ba autorité morale na kati na mboka nyonso na niveau ya famille na niveau ya éducation na niveau ya gouvernement donc soki ke mboka ezali kobimisa basali ya Nzambe oyo bayebi mibeko te kaka seulement po mutu aza kotanga bible nde akomi kosalela musala ya Nzambe yango moni eza très facile po na bakoma kokanga batu na eloko bazo benga bandoki mingi ezali loko mama uti koloba awa mingi ezali soki olingo sala makambo ya Nzambe na ndenge ya malamu mbongo ekozala. Bible le dit bien, luka liboso bokonzi ya likolo malamu nde le reste kwa kolanda yo osala ba projet ya bien ba projet on a pas nini société e kende liboso okomuna phénomène ya kindoki e kozala pe presque penza te e kozala diminuer on a lilo bana bina suka pa biso na bina to kabona ngai nazolo basusu mona tanga zo koma na 7 ans azo changer bizalili tanga zo koma na 15 ans 14 ans azo changer bizalili tozapi na bana wa tokobate ke bana nso mona muso azana tana ya koloba makam na ye mais kobate ke mona tanga make mona komi kindoki ya komi na politique impolitesse ba pesi ba lakisi na classe ndeni ya koloba na ndeni ya kozala place bato bazali mais biso pe
Masse ya population, pe role ya kwen pe saka, peuple, population, ba information ou ezali ya malamu, na niveau ya famille, na niveau ya religion, na niveau ya éducation, pote esa la ke mboka e produire batu ya malamu. Na pe si pe papa journaliste Africa Vision, mbote mingi en tout cas, merci mingi na opportunité yo pe si biso, vraiment. To zalaki na yo mbala liboso na ba 2005 to kokuta na lisusu awa en tout cas na moni ezali penza ya nzambe ndenge olobaka ezali ya nzambe na confirmer ngo keza penza ya nzambe eza penza ya nzambe za nani ya nzambe za nani ya nzambe ba téléspectateurs on avance volandi le couple ya frère Kanda donc pon Africa Vision to rosenga kaka ndenge bandeko ba uti koloba l'état nabiso atale la nan makambo ya banzambi nzambi wana parce que mingi bana bazali ko beba na Kinshasa o ba beba na Kinshasa ba benga bango ba cheke lelo bazo benga bango ba kuluna mingi ba uti na ba problème wana mwana zalaki ko tanga mais soka zo salisa ndeko wana te no mwana naza ndoki soka liaka mingi na katanda kuona mwana za ndoki kindoki ne selesa ka etro nyonso wana za ba effet oyo e memaki bana ebele bako malibanda balobi gouvernement etale lana na makambo ya kinzambi nzambi makambo salame na Kinshasa tango ko yana na poto to lexango wapi na Africa Vision parce que eza e mission oyo zo sala mawapi mama esa mana na UK na kingdom na London yola na ngonde ni nga na ona TV TV na kat na Londres na internet ou bien na TV na 184 na tuni pa TV mse na internet ola na internet ou bien na TV na la na TV TV a wapi
Ben na na Ben TV. Mama lobi alanda Africa Vision na Ben TV. Na Sky na na kati na Sky na Ben TV. Na system ozi. Ozi ya za nzambe. Za nani? Ya za nzambe.